Ouais, c'est Tigana Molumba Lilo, ouais. Mwana Wenge ya tongo, ya tongo. Bamasa na ngai, bapeti na ngai ya la samba, baboya yango te. Manzaka, eh? Boyebi, nayebi quatre ko nyonso ya Wenge, etake mwana ya Wenge. Bon, nalalaki, nayebi te kutu problème moko boye soki nini. Oh. Bamasa babengi ngai, oh, kotana na Facebook, po oyebi kaka mboka toza na la trop bise, eh? Donc na trop bise banini par rapport oyo oyebi kaka koluka barene ekota par rapport à image. Kota na Facebook, tala nano. Oh, nakota Facebook, natali, oh, namoni sone moko boye, nayebi moto atindi ye, nayebi, toyebi. Donc monde mobimba bayebi moto atindi yo. Matokolo, matokolo oyo Tigana Mulumba Lilwe, moto oloba, moto osimba lisango, eh? Osimba lisango, bwaka Tigana Mulumba Lilwe yeyo, eh? Matokolo, biso nyonso toya bacongolais. Ata Cristiano ala na ekipe akumisaka, ah, nini yango ko, eh? Ata soki Messi ala mpe na ekipe akumisaka, Bino bolinga bochange nini? Bolinga bochange nini? Muna moto aza na écoute na ye, motu na moto aza na matoi na ye. Motu sikoyo ayoki eloko ya bien oyo esepelisi ye. Sikoyo bino bobenga ngo complexe na bino na ye. Complexe aza nani? Soit disant bino bato na tembe. Oh, kitemba yango bokomofukama, bokomofukama. Oh, bomotinda bato batangaka, baloba loba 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 loba. Mais Miel na adresse na Yolo, soki 4 adresse. Miel na 4 adresse, 4 adresse. Ana mokari ya 22 10, ana Kembe, aza na Yolo no kuna, lisusu na Bagata, aza lisusu na Bukavu. Bana Yolo bayebi baavenue wana. Siko yo olingi obakisa nini? Olingi olongola nini, eh? Matokolo, eh? Oh. Eh? Eza na sens te. Grand prêtre Fally Ipupa, ah, grand frère, merci. Nga mpe nayokaki yango, nasepelai nango, mpo kaka na Lil Wayne moye mpe mokili eyeba mpe Lil Wayne asepeli nango, eza te. Ok, nga mpe nasepelai nango lokola Miel de Son asepelai nango. Sikoyo ya bino nini? Soit disant bato na tembe, bomoleka, bokomoleka na TV mpo boloba soit opinion mutu, boluka bochange mutu, bochange, bosala bato. Soit disant bino bato na tembe, ce n'est que le début. Tokunda bino nde ya kokunda. C'est Wizi Baby Lil Wayne, yeah? Tokunda bino, question réponse. Mikolo nazo nga mpe na ye mpo bokomo touche oyo batushaka te. Nazali Lil Wayne yeyo mwana na ozala na Kini, tokutana na bino. Check.